Naza na message na chef de l'État. Eza vision na mona. Kongo ekufa. Mboka eza kukufa. Ekufa. Otondimi mbo ekufa. Mais yende papa na biso asa nini? Aobongisa mboka. Mboka ezotambola te babongisa yango. Atika nde kolela lela bato de commandement ezepana. Sikoyo azolela epai ya nani? Mboka ekufa. Ose kufa. Oh, bino bo confirmer que Kongo ekufa nango pe. D'abord confirmer que Kongo ekufa. Ekufa yaya. Mboka na bino bandeko balandi Servadi News Télévision, toza awa na 7e rue, entre 7e et 8e rue Limité. Et bon, on consola na ba Congolais sur deux sujets ou peut-être sur l'évolution ya makambo ndenge zo leka mboka na biso. Sujet liboso ezali tozo lebelana likambo ya Kinshasa bopeto banzela. Tomoni ba embouteillage est persisté après la fête. Qu'est-ce qui fait que ba embouteillage est persisté après la fête? Deuxième sujet, toro de la likambuya Kinshasa, est-ce que kufa te maloba mokonzi? Voilà que cela. Excusez papa. Voilà. Yeah. C'est qui nous motuno pour répondre. Yo zalaka na Kinshasa, yebisa biso. Kinshasa ekufa to Kinshasa ekufa te. Voilà, Kimi. Voilà, excusez papa. Motuna moko kaka, motuna moko. Voilà, donc tozala biso bato ya bonjour. Bato balingaka TVT, mais tozala quand même quelques personnes oyo bako répondre biso. Toromeka un peu kosola na bango. Papa bonjour. Nakotuna o motuna. Il y a une minute quand ils ont l'été. Voilà, les gens ne préfèrent pas la télé, je ne sais pas pourquoi. Mais tu remettre un peu sur la bande de Condé dans le bip sur Kinshasa. Kinshasa est bonga. Kufa kezali malamu. Celui Kinshasa kufa banen baboma Kinshasa. Celui Kinshasa eza malamu na niveau nini. Et puis tu relever likambu ya bambouteillage ils persister après la fête na ville ya Kinshasa. Na habité sur la 2-3 personnes ya na retourna motuna te. Voilà. Depuis ça ni to za ndekwawa. Ya bonjour. Bonjour. Voilà, eza Servadi News Télévision, eza chaîne YouTube. Alors toli to yeba sur makambo de kambo kana biso to zaka na deux questions. Question l'un de permettre biso to yeba soki yo etant que kino rolobani. Oza na Kinshasa yo bulaka na moto. Yebisa biso ba embouteillage zo persister na Kinshasa po na yo kozali. Kinshasa po na ngai ezaka un compresseur ba chauffeur. Un compresseur ba chauffeur. D'après yo ezaka un compresseur ba chauffeur. Ouais. À part wana ezelo komsusu te. Eloko mibale ezaka banzele belé babuki bukango. Bazosala ngo na lanterne moko boye. To bakare komo kima banzela wana ezo ba direction moko ndezo créer ba. Banzele bukana lelo te banzele bukana kala. Mais Kinshasa bopeto ayaki na ba innovation belé. Kasi yango wana ti ebukana mais soki babongisi yango bambouteillage ekodimine mwanda mbuti mais soki kaka batiki yango bongo embouteillage ekosila ndeni en plus chauffeur soki ayoka aputa embouteillage omona azwi sens unique wana ecrée comme mama na embouteillage esali bouchon. Mais eloko wana baautorité belé nde basala yango so aye amoni embouteillage bango bongo nde bakotaka basens unique yango bachauffeur mpe parce que toloba nini autorité nde bakolomboka ti po bango nde bakonzi ata so akoti sens unique moto eza droit est-ce que eza droit na ye yo yebi code de la route eza droit autorité akokota sens unique eza droit na ye te na kini bato bili basala makambo na nko. Bon oyebisi bango nini d'abord? Bon mpo na ngai eloko nayebisa bango kaka tozala kotosa mpenza makambo ya nzela okomona pesera te ndeni azolakisa nzela mais moto arespecte te ozomona mais soki torespecte mpenza makambo ya nzela ndenge ezalaka momboutage wana ekodiminue. Deuxièmement, Kinshasa ebonga ekufa te ekufa te selon maloba mokonzi ya mboka ndenge bimaki la fois passé. Est-ce que Kinshasa pene eza ekufa mboka yango ekufa nango to eza nani? Kinshasa ekufa depuis kala etikalaka tokunda yo confirme yango? Wawa eloko nini eboma Kinshasa? bakonzi kaka te bango nde baboma Kinshasa. Donc yo confirme ke maloba mokonzi ya mboka baka Kinshasa ekufa donc yo po confirme ke Congo ekufa Kinshasa kute Congo ekufa eloko nini bakosala po Congo
oyo bakosala bato ya bastravate bato bakosa biso. Ok, merci beaucoup. nayekoza papa nanga awa natuna ye mpe motuna papa mbote toza na baquestion mibale awa. Question liboso tobandana na question mibale epa na yo yebisa biso d'après yo en tant que congolais est ce que mboka oyo eza mpenza ya kokufa ndenge mokonzi ya mboka alobaki to mboka eza nango nani? Mboka eza ya kokufa. Oh, yo po confirmer que mboko ekufa nango? Ekufa ndenge nini en fait? Oh, yo po confirmer yango? Boya koloba awa, voilà. D'après yo eloko nini eboma mboka na biso mpenza? Soki biso bakonzi na biso baboma mboka na biso. Mokonzi azoyelaka intérêt na ye soki akoti ye soki atondi nano te akotondisa bato te. Mboka deja ekufa. Soki atondi te akotondisa bato te bakisini? Ye ifa tonda ayiba soki amoni ekoki mwa poussière ekotikala nde apesi bato ya cravette eza peuple nyonso te ka bato bamoni ke baza sur na ye apesi bango mpe baconfirme ke mboka totambola bien. Mais bato bazala na besoin ya kobongisa mboka eloni esalaka ke babandi na baprojet me bakokaka kokoma mpe na suka te. Bon etali bango moko ndenge balikeyaka mpona bango. Voilà, tolobela susu likambo ya baembouteillage ezalaka na kini d'après yo eloni esalaka ke baembouteillage ezala ebele na kini? Bon mpona embouteillage nayebi te. Ok, merci beaucoup. Bonjour. Yaya, 1 minute, 2 questions kaka. Voilà, les gens souvent n'aiment pas la télévision, mais quand même nous allons essayer à cause de bandeko bakoleka juste ndinga na biso. Bandeko ba confirmer que mboko ekufa nango. Papa 1 minute, nakokuna omotuna. 1 minute. Papa toza na question mibale tozotuna awa ya liboso tolandaki message ya mokonzi ya mboka ntango azalaki na Sankuru sur mboka na biso yango mpe kufa nango baye mpo bayiba bacongolais te. Est ce que mboka oyo ekufa to eza nani d'après yo etant que congolais? Ezokufa ata 3 fois ezomultiplier. Mboka oyo ekufa yo mpo confirme ke mboka ekufa ye parke mpandi tozozwa tozomona eloko te po toza na kokufa moko ezokufa plus parke mpandi mpona eza ya kokufa ye akutaka kokufa efa abongisa yango soki azobongisa ata azoboma yango lisusu ndeko alobi ke mboka ekufa yango kala bakutaki oyo okufa bazoboma yango lisusu. Alors on avance un peu tozwa ndeko awa ndeko aza mpe na liloba koloba yaya aboni bien mama tomoni yo na moto c'est vrai kobulaka nabula na moto mama. Bon yebisa biso d'après yo le président de la république ntango azoloba ke baye mpo basunga babongisa mboka bayiba bacongolais te mais il faut toyeba ke mboka yango mpe ekufa nango yo mboka ekufa to mboka na biso eza nango na biboye moyo ekufa nango te kobongisa yango eza président ya république nde ye nde moto akosala nini akobongisa mboka moko eza ye nde moto akobongisa mpo ye aza papa na biso ye aza papa na biso biso nyonso ndenge toza boye na république toza bana na ye ye aza président union africaine ye kutu bon makambo yo alobi ke par exemple oyo mboka ekufa boye na boye bon tondimi mboka ekufa me ye nde papa na biso asala nini akobongisa mboka mboka oyo eza na maboko na ye ye nde moto akobongisa yango ye akuti mboka kobeba epuis tokana mpo ezosala nini abongisa mboka oyo ekoma nini manda na ye ezokoma na suka quand est ce que ndeko Félix akobongisa mboka d'après yo etikali ye kaka inane bon etikali inane na inane en tant que président ya république en tant que président république une année akosa mpe mo eloko bien mpe tomoni par exemple banzela na limete eza kobeba na matete banzela eza kobeba mais banzela wana tomoni po toza na Kinshasa Gentini Ngobila ayaki na innovation azobamba batrou kobamba batrou wana eloko te kobamba batrou bato nyonso bapi ya mbongo ce sont les voleurs oyo baboma banzela banzela na ndenge esengeli te babi badetourne mpe mbongo ti badetourne yango epuis bazobama nzela na ndenge esengeli te nzela nga na sepeli nzela nga na sepeli babongisi oyo ya kauka kokende wapi victoire place wana na are libaya place wana nde babongisi nzela mais oyo bakote mosusu tala neti par exemple na victoire po okeka nani par exemple na mai ya kalamu
pour que victoire place wana nyonso eza kobeba place wana nyonso eza kobeba batimoli bazwi bambongo bayibi batimoli kaka effectivement batimoli batiki yango ka bongo twana mpoza batani bambongo bazwaki mpo basala banzela baplace wana bazongisa bambongo wana babongisa nzela eza yango nde créera bambouteillage na Kinshasa. Oui, eza yango twana mpoza babongisa biso banzela baplace wana twana mpoza nzela ekoma stable mpo deya bazwa deya bambongo lelo ozwi mbongo fo totala eloko ntina suka mais bazokanga bango me toomona mpe solution malonga tomona mpe solution te par exemple loko nanga bakangaki ye oyo espace nini bakangaki ye abimi tomoni ate eloko te mbongo place ye azongisi mpe biso mpe tosali nini tomoni te nga komona nga eza raf kate transco moto akisa makasi nazolobela bango bamelaka to kisi ya nini kisi oyo ya kindoki banganga bazalaka yo oza moto bakisi nga na moto abakisi mais bino mpe bato bakisi oyo bosalaka nini mpona mboka bon biso bato bakisi bango nde biso bato pesaka bango bakisi eza biso nde bato pesaka bango nde bakisi toala pota babongisa biso banzela ezala bien et puis moi dollar ye matati ba 20 d'après yo message oyo mokonzi ya mboka alobaki est-ce que eza malamu un président de la république a déclaré devant la nation que mboka déjà ekufa nango te eza bien te asaki mabe asaki ye a autorité morale ya koloba eloko wana teke mo ekufa mais ye alobi yango eza mpe mwa bachoc c'est comme si nani antoki mbuta mpe akenda amona makambo mosusu kuna mpe aloba esida mboka de ekufa mais en tant que président ya république akoloba mpe bongo te ok oyebisi bango nini tala bango oyebisa bango bon eloko nga nalinga nayebisa bino oyo nyonso bino bakonzi ya mboka oyo nyonso nalobi vraiment bokoede biso même ntina ye tobula eloko nalinga naloba par exemple na pascal na saso de mouton bazokanga bikangakanga komona na bitabe bazokanga bikangakanga ate eloko eza te ete lipapa yo osombenga lipapa te mais ozokanga mpona lipapa ete lipapa ya infraction mais naboyi nalati nanga keki nalati sandal kwa na makolo nana mposa président bui mpe atala biso makambo wana ya pascal na général kasongolo atala biso makambo wana ya pascal makambo nyonso eleka na pascal tosa nini tosepela na oyo esengi tosepela neti moto mosusu akolobake yo moto ya moto oza motu moluba boye na boye nga nalobi nga nalobi nga nde na boye naza moto abandungu 100% na mwana ekuti 100% mais nazodeklare oyo esenga na deklare nga nde na boye président du premier jour akotaki na mokonzi aloba boye aza président mpona ekolo te aza président mpona union mpona biso nyonso mpona motu nyonso nga nalobi makambo nafingi motu te nalobi makambo oyo boye na te te nga nalobi nde oyo esenga nasani naloba aza congolais na droit na ngai ye moko président pipo aloba baloba nini le peuple d'abord eza papa ye te eza papa ok mbote papa mbote mama namoni obulaka yebisa biso d'abord question liboso eloko nini ezosala ke baembouteillage ezala ebele na Congo premièrement eloko eza mabe nzela eza mabe impraticable en plus ezobomela biso bapare makasi mais nzela impraticable comment tandis que bambongo ya banzela ebimi ebele ebima na 100 jours ebima na chilejelu ebima mpe ebimaka kaka ozolinga nde babomisa aza na bavision na ye azobimisa gouvernement eza kopesa mbongo me bato baresponsable oyo baza kogere biloko wana baza korealize te un adage français elobi les projets sans réaction sont des distractions les projets sans réaction sont des distractions baprojet eza distraction parce que tozomona baréalité nango te les projets sans réaction sont des distractions baza kodistraire biso toboyi te basali problème projet boye ezosimba te nous y serons où tokozala wapi tozokende kaka na baprojet réaction eza te eza lokola papa na ndako ozokosa mwana ozokosa mama ozokosa mwasi na ndako valeur koza diminue un responsable aza décisif na maloba azoloba ifasalela yango voilà papa na ngai ntango mokonzi ya mboka azolobela nation congolaise que mboka ekufa déjà baye mpo baboma mboka te baye mpo bayiba congolais te mboka ekufa déjà mpo na yo un congolais qui vit au Congo mboka oyo ekufa to mboka oyo eza nani mboka so ekufaka me toza te mboka eza nango ya bongisa mboka eza mutu ye take chef de la nation mutu ya nation na biso eza chef de l'état aza na droit koloba makambo wana te par
parce que il est responsable de la nation. Père même faillite eza na ndako aza na ba place moko akolobela bana te po ekopousse bana mpe bayiba ntango yo responsable olobi ke na ndako moko ya kolia eza te ekopousse mwana kende kosenga ekopousse mwana ke osala mabe n'importe quoi etake para responsable okoyeba kogere même okuti yango na etat ya mabe okoyeba koameliore mpe place oyo kosuki osuki parce que ntango ozolobake mboka eza ya kobeba sikoyo nani yango akobongisa osilo ata ye nde moto aza na pouvoir nani yango akobongisa le président de la République, il ne fallait pas abîmer dans mon monopole. Non, c'est impossible. Ils ont le droit à Kolobabongo, Taningaka va gérer en le quoi gérer une nation. S'il y a un problème arrive, il faut gérer en haut. Ceux qui a bondi si tu as coûté qui m'ont à Kobeba, au Kabila, pas tout c'est la raka Kabila. Non, Bako c'est laquelle? La raka Raïsa Bomi Mokate, maman. Biso pour ça, biso la raka Kabila Koufa, jeune wana Bomi Pene Mokate, il y a les na place naïe. Qui c'est qu'il peut akuti pe aïe. Mais biso tu as besoin de biso zani, place yo kuti. Améliorer pe mboka un peu, au place yo kotika musupe à continuer parce que Congo est munene. Est-ce que Ndoko Félix a amélioré Mbokate banda ya na bokontina 3 ans sali? Bon, pour la ngai état intellectuel, na salle analyse na observer ba projet de l'équipe. Yangwana na lobaki les projets sans réaction sont des distractions. Plus tard, 5 ans aussi là, nous y serons toujours qui ne wapi 5 ans aussi. Ma projet c'est là, ils sont au monde de projet néologique. Oui, c'est un bon président, mais réalisé dans les réalités. Ma projet n'a pas projet. Ma projet n'a pas projet. Ma promesse n'a pas promesse. Et nous sommes en famille. Réalisation exacte. Non, ce sont des distractions. C'est que il y a qui poisson bon arrêté. Non, il n'a fait qui n'ont mabé. Je rends grâce à Dieu tout puissant les créateurs laisser la terre. Ceux qui y étaient métosati. Ok. T'as la santé. Un étudiant, même. Je me fais étudier moi-même. C'est-à-dire, na moko soko bundite sende konanga okolela pasi na pasi. Voilà, oyebi si ba continue parce que mboka d'après yo mboka ekufite mais bango nde bazoboma yango. Tango bazokende osala ba discours bazobomisa sikoyo yo okoyebisa ba continue. Bon, toute autorité vient de Dieu. Nzambe moto permettre bango bazala na place wana. Congo est héritage commun. On a peine à cause de la wana, bakofinga penga. Mais bata na mutu de mauvaise okendete. Mauvaise tambolate, ba bongisa yango. Atika ne kolela lela, ye moto asimi machete, asimi mondo, ba bi moto asimi mondo batuna ngambula na été. Ye moto asimi mondo ki bato de commandement ze panai. Chikwa zo lele pa ya nani? Améliorer le mot bongisa soki abo esimi te atika. Avec respect na pesi à l'autorité d'autorité donc na la kela mamabe non na bo ezanga même taponi place ebongi pona ye Congo eza munene c'est mieux asala te loko moko ekotika la ke alekaka mutu fo kotika ka ba trace soki luki ngobe no sala ko to asala ko to akobimi responsable ata c'est mieux que pe o gagner belé no sala eloko te mais o sala ne muke ke bato batika signe ke président Félix Antoine Tshisekedi alekaka na place oyo tala. C'est un peu ça. Parce que ce que le gars bon ça Congo mobima ekosima na mbala moko te. Asala oyo ekokani na ye. Ceux qui peuvent légaliser, ceux qui peuvent continuer na biso, continuer na biso. C'est un peu ça. Et le problème est qu'il nous souffrons beaucoup. Chaque jour ndeko na ngai. Na ngako chaque jour soko simika bibino bozara ba document te bino ba. Bon, le problème est ni depuis le Congo a été Congo. Mikana moto za la raté. Et là qui signe. Il a été en hôtel de ville. Oh, merde. Bazo pirater mikanda. Okosoma mikanda pesa ya koliani. Yeso somi mikanda oleka pesa ya koliani. Pesa zo répondre na biso nga kanyo te bala matembele na bakola matembele na ndako te. Siko so ya kanyinga te ya koliani. Odala la mikanda te taliete ka sens unique. Uzana sapatu te. Olipa. Des infractions moko erronées. Ce sont des questions diarétiques. C'est même risque pas cannabis même na chapeau. Bon, nous ne comprenons rien. Toujours bandé ni toujours qui n'était tracasserie leki et leki. Na baramoto. Funa bokasa. Pascal Bitabe. Voilà ba bisiko ba. Dala, quel est jour na média? Un jour sont finis la 5 saboliki. Mais ce qu'on fait le problème est que bah pour améliorer les conditions de vie à Congolais. Parce que nous souffrons beaucoup. Toujours les même dans l'université, chef de l'État, les messages, les actualités. Pas diminuer de Bakou. Oh, Bakou peut les
n'importe moto azokende kotanga kaka cours moko histoire epai na biso moto na ge azoza 22 cours 24 cours sikoyo ozoloba mwana aza mayele te mpo na nini balimine mpe bacours bacours eleki mikolo eleki kolobela yango c'est un autre sujet babina université mpe bacours eleki 21 professeur 21 assistant bacours eleki bango so bazobenga ba docteur po atangi na poto aki otangela cours moko aki otangela cours mibale mais yo ozozwa 30 cours combien d'assistants combien de professeurs en plus problème balobaki ke silabisi etekama te soki oui tokolobela silabisi eza na droit mpo na ngai étudiant de silabisi eza na droit kotekama pourquoi tala nga lelo motard lelo nake cours te naza na support na wana ebi place bato baza na kotanga na koyeba kocomprendre ndenge ni professeur alobaki sauf bacours ya calcul bo soki balobi ateka support te bayaka cours te baza te parce que vie ya condition ya classe eza jamais l'étudiant akendeke classe chaque jour parce que lelo si babengani lobi faki ekoshoke eloko ya biso tomitangisaka biso moko siko si support etekami te support yango bazosufri meme bastagiaire bassistant professeur baza na droit ya koteka yango bateka basyllabus et badiminue biso nde bacours frais académique ekita na bikolo ya l'état tozosouffrir. Merci beaucoup. ndeko alobi na bakanda ya makambo ezoleka na Congo donc bakonzi babi bobongisa mboka ekufa te bino nde bobongisa bamisusu baconfirme ke mboka ekufa mpo bino nde bobomi yango alors tozocontinue tokozwa mpe bandeko mosusu napesi Chantini ngobila mbaka le gouverneur nalela ete balela nde misala moto le peuple parle c'est les peuple parle de ma place aza na ba vision na ye mais problème bango balobaka bazo coince nani yango zo coince bango Chantini ngobila continue musala na yo mais nazoyebisa le général Kasongo c'est un bon aza moto azo mériter place wana mais ba vers 2023 président lingele bula longola ye kwacha ndeko na wana nani ngada na lubaki est-ce que nana potana pesa sumbote nani na nene mbote bon na nzela le na mona bampule pe na boye sanga tiko plaisir makati Chantini ngobila yo attaque gouverneur de la province de Kinshasa continue wa même atati kota ba aéroport lekisa banzela wana ki atati kota kinkole koti banenga kati otie bampule ça peu plaisir na biso bana mboka. Merci beaucoup. Journée malamu. Voilà, biso tozali ko avancer donc avant que des annoncer tozongi na place nso to bandolaki émission na biso le bango tombo kezana papa mboke mama mboke kufa oh mama tala na caméra na mboke kufa ngala la senya te tala banda na yaki awa ombongo bimana bana musala banda yaki na access bon yaki na access banda na zo mbongo bimaki na mois de décembre ti lelo na zo mbongo te pona ni azo kaka bamanevre yaka babusala bolekana bona bandona mosala acha 19 atande na lati lelo salaire nde ekobima awa na mwao banda 19 na acha 19 bana banda mosala na enseignement ngai tala suku lelo na ekozwa na acha 32 ans nde lelo mbongo ekobima na mois de décembre yango mpe ti lelo na oya boye baba ebie nazwi mpe mbongo tande na ozonga nazangi na transport mais ntango mokonzi ya mboka ye moko azoloba ke mboka ngo ekufa bino yo étant qu'enseignante est-ce que ça message discours à malamu ya osala devant la nation mboka ekufi dans le sens que salaire ya malamu nano eza te biso baenseignant tosaka mosala makasi mais tovutamaka malonga te babongisela gratuité tosepeli eloko mokonzi ya mboka asali mpo na gratuité mais abongisela biso salaire abongisa salaire ya bafonctionnaire mais eloko asali mpo na gratuité ata biso baenseignant to baenseignant tosepeli mais abongisela biso salaire na likambo salaire ya baenseignant mpe eza eloko akala ti lelo apparemment batalaka bino te batalaka biso te kaka ntango série ya mokonzi auti kokende enseignant kutakomoketa na salaire ata ya 100 000 mais grâce na oyo akotika même moi majoraté ezali mais na retard tala ti ndenge na ye na ozonga monazangi na transport est-ce que okoyebisa bango nini bakonzi ya mboka po bango nde baoboma mboka bato eza yango bien mais bango nde baobomisa bakonzi ya mboka bazela biso solution biso tovotaka bango mpo bango baza nde la voix du peuple bango balobelaka biso mpo biso population ntango tozomilela boye ifo bango bazwela biso solution na makambo oyo tovotaka bango mpo bango balobela biso mais so bake bakomi kuna balobaka te bango bakote kaka intérêt ya bango moko ya peuple te biso population toza na est-ce na 2023 oyo ovote lisusu non vote te non na situation wana vote biso
moko souffrir. Nanga zemi nanga bolela na safa okuta transport na ozonga makolo mais il est saignant ata yo moko mama. Ozo kende tu wa. Na keki na bo pe kota côté la vanda na fulu. Bon la fulu kuna gentili ngobila koma te pona. Mama tika na tika. Bazola biso solution te oyo na capable. Gratuité à votre gratuité to boite gratuité mais en majorité salaire ya ba fonctionnaire. OK, ça fait partie na kokufa mboka. Mboka kufi. OK. Merci beaucoup. Nekozo maman awa. Maman bonjour. Bonjour yaya. Maman yo ka Congolais ovandaka na Kinshasa na Congo na Kinshasa précisément. Yebisa biso est-ce que Congo ekufa to Congo ezana? Yaya, c'est kufa. Bino bo confirmer que Congo ekufa nango pe d'abord confirmer que Congo ekufa. Ekufa yaya. Leo nini boma Congo? Yaya. Tala ajo biso toza nango par rapport oyo biso tomonaki na ntango ya Mobutu na lelo epesi mawa. Neti nga navandaka na commune ya Masina kuna na quartier Bola. Place oyokaka Bola. Koto oyokaka mai ya mchanga ezo déborde buka batu. Kuna tozali à peu près 5000 habitants oyo bazokende pamba kote wana. L'État yebi biso te. D'après banani bazoboma mboka to banani babomi. Comment ozomona te ke mboka ezali kokufa yaya? Banani babomi. Yo to confirmer que mboka ekufi mokonzi mboka lobaki mboka ekufa nango kala. Sikoyo yo po confirmer que ekufa nango. To banani bazoboma. Bona nazoboma mboka mzoboma mboka eza peuple na nko. Bazoboma na nko motema mabe. Moya kosalisa baninga mosusu ezalaka te. Soki ozolia oza bien ozomela okanisa lisusu pasi oza na yo bien na ntongo omeli ti na midi ole na pokwa olali bien okokipe suppose na yo bien mosala bien oyebisi bango nini oyebisi bango nini bandeko bazoboma mboka wana oyebisi bango nini mpo bazobanda likambo te yaya poto nyonso wana po topesa ye bango voi mais awa lokola tosi tozwi mayele na 2023 ovote te kovote na la candidat ya quartier na oti na député oyo oyela oloso po azolia azomela nga na vote ye lisusu alia lisusu mbala mibale ngama ya nchango ezokota na ndaku nazopepa ngo ya kopepa na bakatini napeso lisu bomenge osi ozwaki ekobima lisusu te kangamaka wana. Merci beaucoup maman journée malamu. Voilà. Obakisi nini po tosukisa pe kaka na yo. Biso bamonta toyelisaka l'état c'est l'argent. Mais na ndimi na komi première nazongi awa pa likambo moko. Likambo nini? Nakoyebisa chef de l'état message oyebisa ye naza na message mpo na tala caméra yebisa naza na message na chef de l'état eza vision na mona mais ntango nakei erapelenga ntango okuta bato ya média zonga liso okende oyebisa yango numero nanga mpe nazopesa yango vision na ezakini vision nango ifale natika lelo passé de une année yango nous pouvons passer de 6 mois 4 mois ou 5 mois yango natika koyebisa moto même mon pasteur natika koyebisa ye te selon nga vision yango ezali fene bisa chef de l'état ngana moko physiquement oui yango ife natika mpe meme numero eza ya nini te chef de l'état c'est toute autorité vie de dieu yango nakendeki nazongi natali ta na ngai mpe nazongi mpo naloba yango naza na numero na ngai mpe nazopesa yango mpe nakende nga s'il y a un problème nakoyebisa physique même batindi moto nakotikala koloba yango te. Ok. Voilà, opesi contact na yo 082 85 22 366 Kombo nani 082 85 22 366 Kombo nani Frère Joël. Ok, merci beaucoup. Nape monta. Ok, merci beaucoup. Oui. Voilà, na moni bana classe pe balingi kaka kebe gratuité. Voilà, sinon nous arrivons à la fin et à entretien na biso. Entretien yaki nango pena mulai te. Tolingaki tolobela plus likambo etali ba actualité ya mboka na biso. Likambo ya nzela balobi ba embouteillage ezo continuer. Likambo kokufa ya mboka balobi mboka ekufa bakongolais bele tozia ba confirmer que mboka ekufa. Balobi mokonzi mboka alobaki na ye aza na raison mpo mboka ekufa mais il fallait pas ndia loba yango po yende mutu il faut abongisela biso mboka oyo ayaki kokuta ya kokufa. Alors bandeko balobi lisusu balobi
bato bazoboma mboka eza baautorité bakonzi bato bayelaka biso na 2023 baye bovotenga lobi bakomi na kozwa bambongo batiela bapoche na bango nde babomi mboka. Alors biso na Savadi News Télévision tolobi boye bandeko nyonso oyo bazokontinue koboma mboka mpo congolais lelo se retrouve te po bake congolais aza na kanda nayebi te na 2023 so bavote nga neti nga mpe na bavote nanga te bato ebele balekaka babi bavote te donc botimbela deja boyeba nini bosala. Mama yo mpoza na kanda mboka ekufa makasi papa mama na ngai kanda koza tozoyeba te tolia te donc makambo nyonso etambola bien te banzela eza te transport ezomata ndenge moto atya transport na prix na ye donc leta azali bi aza te na mboka oyo tozokomprendre te mais leta azali bareceveur baotya bapri na bango ba 2000 na ntongo prix mosusu na pokwa prix mosusu donc tookomprendre te mboka oyo tooketi wapi. D'après yo confirmer que mboka ekufi tozolinga nde babongisa mpo bapeuple baosufri toosufrir toza na mboka na biso lokola toza bapaya esengo eza te ebela bomengo tondi na mboka kaka bango na bango likolo nde baosepela biso nyonso toza na droit toza na mposa ya kovivre bien mpo biso soki toza bacongolaise toza mboka na mboka ngai alobi boye mokonzi eutaka epai ya ye moko nkolo. Toute autorité vient de Dieu qui demande la sagesse et l'intelligence pour savoir réunir les idées pour gouverner le peuple. Ok, merci beaucoup. Voilà, c'est par ici que nous vous disons au revoir. Merci à Jiwan, merci à Richie Pukuta, Mbote na Blanindoya, na bandeko nyonso balandaka biso, na famille Pukuta depuis Champagne, donc Mboka eza na mitu na bino. Nyonso ezokomela RBC eza na mitu na bino bato bozolanda ngai oyo boyebi ke boliaka bambongo ya mboka sans pour autant bakongolais babénéficie nango etali bino. Donc sinon je vous dis au revoir, on va se retrouver prochainement.